Merci papa ya kopesa biso nzela ya kolanda lisusu makambo oyo elekaka na 5 mois. Tokolobelaka yango ntango nyonso. Papa Mfumu wa Nlongo, papa Diangienda Kuntima, na 5 mois na alobaki ete biso nyonso ndenge tozalaka na periode wana, donc à partir ya le 24 décembre 1988 kino na 1989, ndenge bayaki kobima na fin mai, pamba te esengelaki bafete nanu fete ya naissance ya papa Mfuma Mbanza le 25 mai. Na nsima nde programme esalamaki ya kobima na ntina na vote. Ye moko papa Diangienda alobaki ete biso nyonso oyo babengamaki ba pèlerin, ndenge alobelaki yango banda ye moko papa Mfuma Longo, papa Diangienda Kuntima, papa Kisolokele, bamama, papa Mfuma Mbanza mpe atangaka ye kasi na compte na bato oyo tokofandaka na Nkamba libela, oyo ba pèlerin bazalaka 560 personnes na bambuta na bango moko, bapapa, bamama, faki, biso nyonso. E soki tozwi oyo tozalaka na Nkamba, tofandi na Nkamba na ntango wana na kinzungidila ya Yelusalemi, donc biso nyonso tobengamaka batémoin ya kolanda makambo oyo bapapa balobaki. Ndenge balobaka, bakalobaka na Kikongo, nkiakangu tokengi, likambo nini oyo tokangi na sanza 5 oyo tofandi awa. Donc koloba ete manso matei malekaka, donc ezalaka prévention. Donc makambo nyonso wana balobaka, oyo ya mabe na ya malamu, me ya mabe oyo koyela biso elekaki mingi. Ya mabe oyo bapapa basakolaka na ntango wana na 5 mois elekaki mingi to eleki mingi. Yango bapapa balobaki ete faut to prévenir bino mpo baréaction ya makambo yango ekobanda à partir ya l'an 2000 ans. À partir ya l'an 2000 nde makambo nyonso biso tolobi oyo ya mabe ekobima à partir ya l'an 2000 ans. Na ntango wana bino bato boyoki matei, bozwi déjà prévention oyo likambo oyo ndenge nini soki eyeli biso, na position nini tokozalela oyo tokozwila. Biso bato tozalaka na ntango wana batémoin makambo nyonso wana, nde esengeli sikoyo totransmettre na baoyo bazalaka te, na baoyo bazalaka te. Faut totransmettre papa balobaki boye. Yango papa Diangienda alobaka ete à partir ya l'an 2000 makambo wana ntango ekoya, suka ya makambo nyonso wana, donc ya mabe ekomonana mingi à partir ya l'an 2000 ans. Ya mabe ekobanda komonana mingi, oyo bakobengaka na Kikongo na kati na lingomba nkembo mya nzasi mya kota mya mingi. Donc na kati na lingomba Bisengo oyo ekomema biso, ekolongola biso kondima, ekokota mingi. E na suka makambo nyonso wana, triage ekoya. Triage wana ekoya. E triage wana kuna Mbanza Nkamba si ya kadela. Mbanza Nkamba eza wapi? Yango oyo. Yango ngai nasali introduction. Mais integralité na yango eza molai mpo Papa Diangienda apesaka position nini tokoki kozalela. À peu près 40 minutes alobaka ndenge nini tokoki kozalela soki likambo wana eyeli biso. Mais tozwi kaka extrait moke, ekozwa biso 6 minutes seulement, ndenge nini asalelaka introduction ya likambo na ye wana. Yango presse otiela biso introduction wana. Donc ndenge makambo alobaka na 5 mois nyonso yango eza komona ndenge papa alobeli yango. Donc azwaka mpenza likambo ya kati ya lingomba ndenge nini position tokozalela à partir ya l'an 2000, turbulence oyo ekokota na kati na lingomba. Ana ye moko Papa Mfuma Mbanza atikali kobanda yango na ndenge atikaki biso na l'an 2001, na ndenge apesaki mokumba nyonso wana na Papa Simon Kimbangu Kiangani, koyebisa Papa Simon Kimbangu Kiangani ete ngeyesi dinwani mvita yoyo. Ntango balobelaka yango bango mibale, moto azalaka te, bango mibale kaka ibuna pape. Ngeyesi dinwani mvita ye toke preso. Okombie Tata, Mwana mpe Elimo Santu. Oyo toza na yango ezali kaka bobandeli. Tozali kokenda na l'an 2000. Makambo nini makozala? Aïe, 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 aïe. Periode ya triage. Periode ya koponama. Papa Tekasala soki ozali wana. Papa Tekasala azali? Seswa setu seswa bana sesolo. Ezali lokola ndoto, nzembo ya kala. Bamisie boyibi yango malamu. Nzembo ya kala. Tokoyembaka yango lisusu te, emingi mpe ondire tosi tobusani yango. Bolingo mibeko bolingo mibeko misala makambo malobamaka na yango banda kala, kasi lelo ntango tozali kopesa confirmation bolingo mibeko misala makambo asi balobamaka banda kala. Me mpa nini tozalaka kojila bele ntango oyo likambo na likambo ezalaka na ntango na yango? Ne mpo nini tozalaka kojila bele ntango oyo likambo na likambo ezalaka na ntango na yango ya solo? Tata na mama ya ligorolo, mwana na bango miso monene, kasi bazalaki komitala te ne bango, bango mibale lisusu miso na bango ezalaki kaka ndenge moko na mwana, kasi bakendaki na nganga. Hey. Tokoluka banganga ndenge na ndenge. Ah, oyo mpenza kozala arbitre, aya ko arbitre biso. Hey. Likambo evandi no na nkata, oza kolukaka esika okende koluka nganga. Kimbangisi oye, c'est-à-dire ndenge bakolobaka na biso ya kokufa misu ezali vraiment mawa. Arbitre na yo ezali kaka esika wana, kasi yo olingi tika ah, akenda ko azalela nga arbitre mpo ate akatela nga likambo oyo. Oh. I, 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 i. Merci, c'est de mon nom. Mawa, mawa ya solo, makambo wana makoki komona na kati na mokili mwa biso mwa Zaire te, pamba te awa nde ezali na makambo manso. Kasi sikasika awa, soki oyoki baradio mosusu, ndenge bana na ngai na Canada batelefone ngai na lelo na butu, bango balobi: "Papa, tozala kotalaka baimage ezali koleka na mboka na bino ya Kisasa." Balakisi bango bibembe mosusu, bangulu baza koliaka bango na kati na balabala. Nayebi te soko bomoni makambo. Zoba, malheureux que vous êtes, vous venez fuir ici, rentrez dans votre pays pour qu'on vous tue comme un cochon. Ah, Nzambe, amen. Bana bamoni mawa, bana baleli, kasi nalobi eh, makambo wana mazali ndenge wana te. Ya solo, makambo wana mayaki, kasi masi maleki na mango, ezali kaka courant. Nzambe na biso akobongisela biso kaka. Sino kuna na Poto, bango nyonso baza kolakisaka bango bililingi ya makambo oyo oyo emonani te, kasi pamba te tozali ligololo. Ndenge nalobeli yango, introduction yango wana Papa Diangienda apesaki, donc intégralité na yango eza plus de 40 minutes, kolakisa biso ndenge nini tokoki kozalela à partir ya l'an 2000, ndenge turbulence ekokɔta na mokili mobimba et surtout na mboka na biso, ndenge ye moko Papa Diangienda alobeli yango, et surtout biso bakimbangiste oyo tobengami bakimbangiste, ke likambo ezali na se ya makolo na biso, kasi tozokende kolukila kimia na bisika mosusu. Donc tozala na bososoli esika wana. Yango nalobaki ete na l'an 2000, à partir ya l'an 2000, ntango Papa Mfuma Mbanza abandi misala na ye botongi Yelusalemi, yango eyaki komonana ete na mois de janvier l'an 2001, kuna na Nkendolo, asali signe ya kodémarrage ya kotonga bandako mpona koyambela bapaya. Ayebisi Papa Simon Kimbangu Kiangani: "Mosala na yo yango oyo, okontinue yango." Na mokolo wana oyo tozalaka kuna na Nkendolo, na début ya batravaux, kobeta babriques na se ya mbula, kobeta babriques eza kobetama, kofinika yango basachets, mvula makasi ntango eye, Papa Mfuma Mbanza Tokima mvula, ye alobi tokozala kaka awa. O tozalaka na ntango wana toyebi malamu kuna na Nkendolo na papa Simon Kimbangu Kiangani na pembeni. Mpe wana papa Mfumu Alongo, papa Diangienda Kuntima si ayebisaka yango banda 1988 na mobembo nde ya suka kuna na Mbanza Kongo, ntango akendaki koconfirme likambo na ye ya Kulumbimbi, ya Kulumbimbi. Biso tokotalaka ba archive ndenge nini makambo ekokendeleke. Nzembo asengaka ye papa Mfumu Alongo kolonga na Luanda, po ete kolonga na Luanda abanza ba papa misiple bakoki koyeba po bino bobanda kozanga te na 1988 wana, po ete papa Mfumu Alongo akende na Mbanza Kongo. Nzela ebandaki kokangama ntango nyonso soki alingi akende. O papa okokende te pamba te boye boye boye, o décision ya gouvernement eza koloba boye, eza koloba boye. Nde ntango wana nzela efongwami, ayembisi nzembo papa Diangienda nsilwa nzambi ukansila atela masa salu yango nza nzambi yango. Papa Simon Kimbangu Kiangani mpe ntango abandi mosala ayembisi nzembo nini yango a yango. Bato ya presse botala archive na mobembo ya suka ya papa Mfumu Alongo, papa Diangienda Kuntima na Mbanza Kongo, ndenge papa Elebe alobeli yango na 1988 ete Silwa Nzambi ayembisaki nzembo wana, nzembo wana yango. Papa Simon Kimbangu Kiangani na l'an 2001 wana, na le 12 octobre, ebandeli apesi nzembo Nsilwa Nzambi. Kino lelo yango eza koyembama. Eza boye te eh? Wana bilaka ekokani to ekokani te? Ekokani. Donc papa Diangienda toyeki toyoki ye sikoyo alobi ete seswa wana, seswa seswa surtout seswa à partir ya l'an 2000 ans wana na bunzoto papa Kisolokele na ye moko papa Diangienda baza lisusu te, mais si amilobelaki yango avant yango. Bana ya tata Simon Kimbangu tozala bana ya bososoli. Papa Saidi mpo aza te, nzembo wana de ye moto ayebi yango mingi na lingala, mais papa misiple mpe akoki koyeba yango, kasi ozokoka kutu koyemba te. Toyebi te mama Clément soki okoki komeka. Seswa setu seswa vana seselo. Ah, kikongo oyo ntango papa etoko peut-être alingaki komeka. Oui, papa Saisai aye te, nzoto eza mabe malamu te banda mokolo ayenga, banda mokolo ayenga. Oui, mama Clément, seswa setu seswa nkunga unozeiwe ndambu kwani nzei. Eh. Seswa setu seswa vana seselo vevwa te se vevwa setu vevwa vana ve velo kwa veledi sebekota kuna mbanza sebekembela Nkya mbanza oyo bakota. Ku Yelusalemi ku Awe. Ingeta. Sebekota kuna panza sebekembela. Sebekota kuna mbanza sebekembela. Votuto mazolana. Sebenatwa kuna mbanza sebekembela. Sebenatwa kuna mbanza sebekembela. Basolo mosusu wana ezanga mwa mobulu papa. Loba na lingala kasi oyo oyo. Nayebi na lingala mwa moke. No, papa soki oyoki moke yaka kasi po Grand Bandundu na Congo Central, Congo kaka yango moko wana. À part basolo nde esali nani votutoma wizana votutoma zolana, mais nakoyemba boye nayebi mpenza koyemba yango te, sino kobima propre te. Pesa ye kasi. Merci Nkolo na komba tata mwana pe musantu ya tia kikongo na limu. Seswa setu seswa vana seselu. Bakoyungula biso na kiyungulu na likolo ya kiyungulu, donc bakoyungula biso kiyungu toyebi tami kiyungulu nde bakoyungula biso. Vevwa setu vevwa vana vevolo. Ndenge bapopulaka loso, loso nde nde bapopulaka koglane koglane kopopula boye na loso. Kwa veledi sebekota kuna mbanza sebekembela. Bapetwami nde bakokota na mboka ya Yelusalemi po te bakokosepela. Sebekota kuna mbanza sebekembela. Yango wana kaka ndenge bazongeli solo ete bakokota bato bapetwami bayengebeni nde bakokota na mbanza na Yelusalemi po te bakokosepela. Votuto mazolana. Soki tokolingana, soki tokozala na bolingo, soki tokolingana makambo wana nyonso nde tokomona yango. Sebenatwa kuna mbanza sebekembela. Bakomema biso na mbanza na bomema biso na Yelusalemi na mboka Nzambe po tosepela. Votuto mawizana. Soki tokoyokana. Sebenatwa kuna mbanza sebekembela. Bakomema biso na mbanza na mboka Yelusalemi po tosepela. Oya misato lobaka soki tokosema mibeko me na koyemba boye na kwa koyemba yango bien te. Voilà, yango wana te bankolo ndenge mama ayembeli yango. Merci bokoka kozonga na bino. Merci. Yango papa Mfumalongo papa Diangienda alobaka ete bango bakozala na bango ba arbitre. Sikoyo biso tozokende kolukila ba arbitre esika mosusu. Ba arbitre yango baza wapi? Awa na Yelusalemi. Nga nayebi kaka moto moko papa Simon Kimbangu Kiangani. Yango tolobi ete tokanisa nzembo papa Mfumalongo ayembisaka na 1988 kuna na Mbanza Kongo. Nsilwa Nzambi. Papa Mfumalongo papa Simon Kimbangu Kiangani aye kozongisa yango na l'an 2001 ke Nsilwa Nzambi. Sikoyo etikali lisusu ya ye moko te me ya biso nyonso. Esika wana tososola. Ngai nasukisi na nga wana mpona mokolo na lelo. Nasilisi boye kombo tata mwana pe tata molimo santu. Merci papa Mbenza. Pesi pe merci tolandi makambo ya papa. Elembo. Place totelemeli yango wana. To biso nyonso tosambelaka tata, tobondelaka mpo na tata Nzambe. Bamosusu bakoloba na nkombo ya tata, amen. Bamosusu bakoloba nkombo ya mwana, amen. Me biso tolobaka tata, mwana mpe tata Molimo Santo. Ntango nini babandaki koluka tata Molimo Santo? Nda nayebi 13e siècle, hein? Ti sikoyo nda na ye te. Kasi mpo na nini bamosusu na nkombo ya tata esili, nkombo ya tata Molimo, tata mwana esili, tata Molimo Santo nano aye te? Ah, nzakomba wana bangala, eh? Njampu na Brazil, nzambi ya mpungu wapi awa? Makambo ezali yo batela kaka elembo na yo. Mpo na nini oyo nyonso batata batikaki koloba na biso ezomonana yikiyiki yango oyo? Soki jeteke azali, ah, bayemba mpe bayemba te, bokota na kati toyoka yikiyiki. Kasi bapapa balobaki ete 100 ans soki ekoki kaka na lingomba, tokomona makambo ekoyela biso. Kasi ah, bato mpe bazoderange kaka. Oyi bakokoka te, misiple azali mbinga mobali ye wana. Mokili okonguluma eza boye. Eh, soki engulumi, biso nyonso tobungi. Ale jeteki, tozozela bino ti. Mobulu ya mokili, kowelana mpe bitumba ezali na suka te. Ata bakozala makita mingi po ete bapesa kimia, ekoki kosila te. Nyonso wana se bisalasala ya pamba kati na bapakano. Nyonso wana se bisalasala ya pamba kati na bapakano. Yikiyiki ya mokili ekoki kosila soki te. Ata bato ya mayele bakoluka kopesa kimia, mobulu ya mokili, kowelana mpe bitumba ezali na suka te. Ata bakozala makita mingi po ete bapesa kimia, ekoki kosila te. Nyonso wana se bisalasala ya pamba kati na bapakano. Nyonso wana se bisalasala ya pamba kati na bapakano. Nakebisaki mpe bino, nabombeloko moko te. Nakebisaki mpe bino, nabombeloko moko te. Miso mibale makomonaka likambo na mbala moko, matoi mibale makoyokaka likambo. kimia. Tika mokili motomboka, nalobaka tika mokili mongaluka, nalobaka tika mokili monguluma, nakoya kopesa kimia. Tika mokili monguluma, nakoya kopesa kimia. Tika mokili Afrika e, nalobaka yoka na Afrika e, na Afrika e, nalobaka tika mokili monguluma, nakoya kopesa kimia. Tika mokili monguluma, nakoya kopesa kimia. Tika na Afrika e, na Afrika e, nalobaka yoka na Afrika e, na Afrika e, nalobaka tika mokili monguluma, nakoya kopesa kimia. Tika mokili monguluma, nakoya kopesa kimia. Sakabunya e, fowaka te, nalobaka tika mokili e, fowalongo, nalobaka tika mokili bolingo mpe misala, nakoya kopesa kimia. Tika mokili monguluma, nakoya kopesa kimia. Sakabunya e, fowaka te, nalobaka tika mokili e, fowalongo, nalobaka tika mokili bolingo mpe misala, nakoya kopesa kimia. Tika mokili monguluma, nakoya kopesa kimia. Tika mokili motomboka, nalobaka tika mokili mongaluka, nalobaka tika mokili monguluma, nakoya kopesa kimia. Tika mokili monguluma, nakoya kopesa kimia. Merci. Bokende kovanda. Oyo nyonso elobami awa, yo obengami croyant ya tata Simon Kimbangu, banzembo ezali bamessage Nzambe azali kotindela biso, epesa biso mayele. Oyo ni lingomba ya tata Simon Kimbangu, mibeko eleki mingi. Balobaka bien, balobaka te. Soki biso tosimbi mibeko, toyebi ntina likambo, mpo toyebi ke moto akoya kosambisa mokili oyo Nkolo Yesu. Soki tokobika mibeko nde ekobikisa biso. Tosilisi na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen.